Ya chaîne na biso Tala Lelo News 10 ya bino ye mbokatier de la presse Julien Botalatala. Tala Lelo ezala bino avec la exclusivité ya un fukama de éléments monde na biso ya média, c'est-à-dire que touti kokufela moko ya biso oyo azalaki bongo, babengaki na nkombo ya PDG Michel Diluya oyo ya Mirador, oyo mpe bato bayebaki mpe susu na groupe Le Palmarès. Auta kotika biso, barumeur ebimaki lobi le 13 décembre 2016 ke akufi. Ndenge bazwaka information na source, toluki na source ti tomoni ke akufi te. Et puis baye koinforme biso ke akufi. Nga moto informe nga, Gélion Pise Super Obasuma, osalaka kombo na chaîne na ye. Mais tobaki te, tokomeka mpe tosala mo impression lokola tokufeli, tolela baye bazolela. Toza mpe na concert na biso Lore Olangi, Lore Olangi, baye baolanda biso partout dans le monde. Toza chaîne na biso Tala ya mboka tie de la presse Julien. Votre question par rapport à la disparition ya confrère na biso totika biso, PDG Michel Abilo, oyo mpe aida bato ebele, azali mpe bamba ya mécène ya mboka na biso lokola bawili Michel Mokolo na mboka. Ça fait vraiment mal. PDG la vidéo, on a profité pour présenter mes condoléances na Mirador en général. Disons l'an 2000, en général, bah, nous ça là. Par rapport à quoi, on a PDG la dit lui, hein, nayebi vraiment. Nanga abengaki kolayaki yaka mo boss, nayebi pourquoi. Ntango na bandi internet, nayebi te batefakita bandi internet, abenganga, atinda motu na ye moko Kennedy, abenganga, insista, insista mokutu, atindanga nakende kuna. Eza Matika Songo, nayebaka te eza PDG na Linga. Ntango ainsiste ti matali kiyokona motu moko obenga yo, nakenda ti na Grand Hôtel, c'est tout le PDG la Liluya. Nakoti esika azo batoke, bafungoli ndako, nakoti bola Liluya, ayebisi nga: "Mama Olangi." Nasi: "Bonjour PDG." "Bonjour, vanda, omela nini?" Ngasi: "Nakomela sucre." "Singa yo omela masanga te." Mosenza bandi nanga kosolo ko ayebanga kala, tosolola mpe tosolola. Esinga na nosalaka bémission na ye, alakisi nga émission nasala na Kakol ya kala. Abimisi émission ya Kakol, abimona émission osala yango bien, mais bakisa susu un plus, mais yebisa Matika Songo atika kosala na César Ngadi, asalaka mosala na ye bien. Le PDG la Diluya, ça fait aujourd'hui mal. Lobi tokoki kaka sango la Diluya. Ntango, pardon, ntango mpe Prince Motir akufi, ngambo na annonçaki Prince Motir akufi, nabengai PDG, Prince Motir akufi. Lobi tovandi bona, oki mwa rumeur ebimi ke oyo la PDG akufi. Nabengi numéro na ye, numéro ne privé ya Idol, motu azoyambanga. Après na yo kobenga ko adt, nabengi ye Musheni, on dirait akufi, on dirait bon nde sono abenga na marie na docteur, alobi akufi te, azali biloko mwa bongo. Musheni mpe souci. Esali bango mwa mpasi, mais tofandi mpo na mare Mila alobi awa. Après général tinda voice, tofandi kuta bino PDG akufi te. Ce matin na 2 heures du matin 58, tomoni bamessage PDG la Dilu ya kufi. Nga vraiment naboya kondima, bila tozaka barumeur mpe akufa, akufaki te. Après nde naomona mayele aye toke koma ntina Mirador, okomi tomoni bato bazoloba, chef bazola saki émission na bango lelo PDG akembe. Eloko na oloba, bato mingi baokufa, baza na baronkine ebele. Papa oyo bakufa, kofa mona ebembe na ye te. Kinkesa kufa, papa bamona ebembe na ye te, kofa mona te. Lelo so PDG la Dilu ya biso, toyebi ke PDG la Dilu ya nakufi, basolola te, basolola te, eyebani nango, basolola te. Siko naomituna nde PDG akufi boye, kofa oya soma oya matanga, eloko nde te. Na olobi somo nanu, biso toyebi ka PDG la Dilu akufi, basolola te, parce que eloko soki na Mirado batia bilo akufi te. Tala Mirado, batia bilo akufi te, balobela makambo akufi te. Landa bémission Mirado kate Kofi Olomide jour ajoue boye. Lelo sikoyo lelo akufi Michel adi ya mobosi laki ya mobosi, babengaka ye wana, lelo aza te. Est ce que Kofi Olomide, PDG Quartier Latin, akozwa courage okima ntanga PDG eladi luya? On sait pas. Mo baranki mosusu, ngai naloba, ngai aloba eloko mosusu, tosola te. Jesu nakufi, koya no pete nakufeli, tosola te, koya te, ekomosala manwa trop. Pala olingo explique biso. Nanga explique bato ke bato mi baokufa ezaki baza na baguerre na Kofi, basolola te. Bilongo tomoni papa Kofi akufi oyo nanga jimba ye te. Tomoni Kofi akufeli, Wazeko aye te. Tomoni Wazeko akufeli, Kofi aye te. Mais tomoni Kofi Olomide abengaki. Kobenga eza oui, wana Wazeko ayebisanga, mais koya présence physique oza na kino ye te. Yango mpe ozolela présence ya Kofi Olomide. Esali biso nga deja nayebi ke basolola te. Le jour yango ese Kofa bazalaka bapire kala, Kofa boke kala, le PDG la Dilu ya parmeres kala. Ese eloko Kofa aza asala ta vidéo, on sait pas, ou bien okomate na Facebook na te kota PDG la Dilu ya po bokufi na balakine mobwe. Naosenga bamisien bolukanga mobutu baguerre omwa ndambu fois lelo mpe na nsuku so nakufi loko kofi oya te, so logi baza problème, Kofi oya te mpo bango baguerre esa bien te. Ndeko jiba be ese esala yango eloko te, manga mpo na ngai ese eloko. Eza nini? Eza mabe. Eza nde eza baguerre moko ya mabe. Baluka babongisa, esala biso bien, mpo baguerre wana ekotisana biso mpona bato. Omona mosu biro boya matanga na Dilu ya te, parce que basololaka te bilo mwa bongo. Mais bien te, na Dilu aza grand parmi les grands. Il a ses défauts, to bateka azaka bien. Omoni, okoka ndenge otangi kombo artiste, grand artiste ya mboka na biso Koffi Olomide, okoka otanga mpe Jolino Bozi, Frank Iseki, Alita Bembo. Naloba bongo, nayebi. Motangi Koffi Olomide. Oyo nga ndenge yo obi obi oyo oyebi, message nini okopesa grand artiste ya mboka na biso, artiste Koffi Olomide, par rapport ndenge yo olobi ke baloba basololaka? Quand mon père oza grand musicien, tu es parmi de grands. Moto yango yango aza te na tour vraiment yaka matanga. Soki ayaki question oyaka te, ya papa oyaka te, mais tour vraiment ya tour vraiment yaka matanga, esala biso bien. Mes condoléances toujours, chaîne nationale News vous présenté toujours la famille biologique ya Michel Aguiluya, avec bongo PDG, oyo kotika biso bongo. Ezalaki mapasa na nyonso batali biso na botali biso. Toyebi ke baimage nyonso ya matanga tokoassurer notre belle chaîne na biso tala lelo News 10. Un grand merci na botali biso, un grand merci na Willy Michel Code ya mboka vie nanga, un grand merci na Nadine Bofia oyo baimage ezoleka epa na tata Zane Sepelisa, un grand merci na Tantine Botalatala tala lelo Mima wetu Mima Minage, professeur au club de Ndombasi. Un grand merci na maman Elisa Pedro Bangi, joyeux anniversaire na bébé Jevon. Namoni bébé Jordan, namoni Marley, namoni bato tout botala biso partout dans le monde. Un grand merci na bato tout pour s'abonner na chaîne na bino tala lelo News 10. Merci beaucoup na Chinois Daryl Diwan Tessa. Napesa susu mbote na ye moto babengi na kombo Chanel B Midi. Un grand merci na Rachel Gina, la poétesse. Et pourquoi pas na bayebotali biso, nayebi bakopesa bino ba information nyonso vraiment kaka na ndenge ezalaka na yo mpe kuna na Canada. Bayebalingaka botalatala na Canada, c'est-à-dire base na Canada. Napesi mbote na coach Mamadou na Yves Mapambo, B Image TV, pourquoi pas na Aimé na chaîne na biso Sepela TV. Merci vraiment. Nayebi ke mama oyo ndeko na biso bato olandi ndenge ezalaka toujours, tozalaka bomoko mpona boyo, mpona nga, mpona biso nyonso. Ata kosabona chaîne na mitano. Merci.